Totuna no makambo nini ekomemi bino na orchestre. Toyoki paraîtrait que biso toyebaki ntango maestro fa bavoyage, ye kutu asalaki exception parce que bamusicien baovoyage te, mais ye quand même avoyage, akomi ti na lieu oyo il fallait abeta concert. Subitement tondo ozela lisolo ya concert, toyoka dendologie na biso nde tondo ozela dans la last ni moment nde kobeta kuna na Lyon. Subitement nayoka boye oyo il paraîtrait que bamusicien ya fa bakimi na bino nde nano pa Fiston ya Pania ayebisa biso qu'est-ce qui s'est passé. Koreprésente mboka libanda, biso bao totikaki, tofungaki baya to babonne chance pake représente misala libanda quoi. Nane mpe torebe ekoa ke bayaya batie ba très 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 très, donc to comprendre ke oyo batie ba très bakimi baa musicien te. Ah bon? Parce que si c'était les musiciens. Ah, bakende babeta concert, basélectionner bango, baza so bamusicien te. Mais tu vois pas que babeti, bakimi na concert, obeti concert te, 11 musiciens bazalaki te, bato mbonda bazalaki te. Bakimaki avant concert? Oui. Ah bon? Baninga basala ata beti ata concert mpo okei, mais bon, avant concert okimi, c'est que bayebi mambo bakenda kosala, bacomprendre. Mais Fiston ya Mpana, nayokaki paraîtrait que ezalaki souhait ya président na bino ya nde koloba oyo mpe un jour abanda akosouhaite que nde bamusicien bakima, bamusicien bakima na baorchestre mosusu, ye mpe akosouhaite un jour soki bamusicien bakimi, ayoka nde bapatron baorchestre mosusu wana bayoka. Bonjour cher internet, vous qui nous suivez partout à travers notre chaîne en direct JK TV News. Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit la mbingazone de la presse congolaise, reçoit pour vous aujourd'hui na mission na biso Bayeba Kenda Sango. Bayeba Kenda Sango mpona lelo na yambe bino Fiston ya Mpanya. Ntango nazoloba Fiston ya Mpanya, bozo comprendre déjà que aza musicien ya light music. Toza na ye awa, tokobeta lisolo na makambo ekomelaki bango na kati ya orchestre nde toyokaki biso nyonso. Il paraîtrait que bamusicien ya Fabregas bakimaki na poto mpasi baza kuna. Avant napesa Fiston ya Mpana maloba, napesi mbote mingi na ye moko la patronne, mwasi oyo atika teinture na défaut. Pourquoi pas à toi, notre papa, papa Joseph Magloire, joyeux Noël à toi. David Kabouya, joyeux Noël à toi bisika ozali. Gauthier Swadi, joyeux Noël à toi bisika ozali. Na baabonné na biso nyonso ya JK TV, ba joyeux Noël na bino bisika bozali. Sans plus tarder, Fiston ya Pania Elephanto, bonjour. Ouais, bonjour Aurélie Vango, la belle femme, et meilleur vœu à toi et meilleur vœu à tout le monde bolanda biso. Donc voilà. Merci Fiston ya Mpanya. Toyebeta na lisolo mambo ekomeli bino na orchestre. Nayokaki yango ntango nayoki wana bino, non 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 non, fo naluka Fiston ya Mpanya tema ye aza awa, ya voyageaki te. Totuna no makambo nini ekomeli bino na orchestre. Toyoki paraîtrait que biso toyebaki ntango maestro fa bavoyage, ye kutu asalaki exception parce que bamusicien baovoyage te, mais ye quand même avoyage, akomi ti na lieu oyo il fallait abeta concert. Subitement tondo ozela lisolo ya concert, toyoka dendologie na biso nde tondo ozela dans la last ni moment nde kobeta kuna na Lyon. Subitement nayoka boye oyo il paraîtrait que bamusicien ya fa bakimi na bino nde nano pa Fiston ya Pania ayebisa biso qu'est-ce qui s'est passé. Bon, ezali normalement nano, merci nano na baquestion otuni ngai. Napesi na bato balanda biso to bambote ebele. Bon, Villa Nova eza grand mouvement ya grand mouvement oyo okendaki koreprésente mboka libanda. Biso bao totikaki, tofungaki baya to babonne chance pake représente misala libanda quoi. Nane mpe torebe ekoa ke bayaya batie ba très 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 très, donc to comprendre ke oyo batie ba très bakimi baa musicien te. Ah bon? Parce que si c'était les musiciens. Ah, bakende babeta concert, basélectionner bango, baza so bamusicien te. Mais tu vois pas que babeti, bakimi na concert, obeti concert te, 11 musiciens bazalaki te, bato mbonda bazalaki te. Bakimaki avant concert? Oui. Ah bon? Baninga basala ata beti ata concert mpo okei, mais bon, avant concert okimi, c'est que bayebi mambo bakenda kosala parce que le boss lui-même, Kios Kunzara de trop chef terre, amema bango basala mosala, bareprésente mboka, mais malheureusement bango batikali na mboka mikili, bakei banzela na bango bakendaki wana. Donc c'était vraiment honte, ça fait vraiment très mal quoi, ça fait vraiment très mal. Mais maestro aza le maître de la musique africaine, alakisa bato ke aza papa moellon. Akomisi papa moellon. So papa moellon po ani po bamusicien ebele bakimi na mbala moko to nde? Balamba mbala na mbula mbula mbula, balamba moellon na mbula mbala, elia bango 3 sac ya makala na de mutu ya remorque deux fois te. Papa moellon, donc dégâts ya blague te. En tout cas blague te. Vraiment. Oui. Sikoyo Fiston ya Mpanya, baninga bakimi, bato balobala nga o Fiston ya Mpanya kutu paraîtrait soki chance kaka atikalaki. Soki mpe akendaki kutu, ye kutu angasa ata 2 jours te, mbala moko hi akoyeba ndeko baza mopanzi wana. Siko Fiston ya Panya. Nga mana Olive, nga na mana anama artiste, nga na musicien vraiment de naissance ya make. Nga abotanga na eza niance na ngai, bozala ngai na ngai ezala ya niance. Donc nga aza artiste, papa na ye moko, lui-même le boss curieux sabi que Fiston ya aza artiste. Ezalaki mission de service, baya bakei kosala boulot, boulot bamemi bango bakesala boulot. Tomoni kaka oyo biso to tomoni wana. Donc mpona biso ezalaka mpasi mingi. Bon, toretenir bango rigueur te, mpasi bake babonne chance na bango. Biso biso totikala le maître Curious qu'on de trop. Donc Villa Nova fort rêve, équipe de rêve ne tombera jamais. Donc po yango eza usine ya musique ya Congo, usine ya musique ya Congo. Donc tokobetaka musique, topépare album na biso awa. Merci. Dans bientôt, merci. Ezobima wa papa ye mo apesa date ya album nde jour ebima, le 14 février album ebima. Merci. Jour ya Saint Valentin. Album ebima wana, banini boyoka, bamaîtresse oyo banzembo de boyoka, baandele ndoba, bamoelon balamba moelon na mbula mbala ilia bango trois sacs ya makala na de mutu ya remorque. Bacomprendre. Mais Fiston ya Mpaya, nayokaki paraîtrait que ezalaki souhait ya président na bino ya nde koloba oyo ye mpe un jour abanda akosouhaite que nde bamusicien bakima, bamusicien bakima na baorchestre mosusu, ye mpe akosouhaite un jour soki bamusicien bakimi, ayoka nde bapatron baorchestre mosusu wana bayokaka. Mais soki rêve na ye mpe ekokisami. Non, est ce que président yango olinga sui na ye ezalaki ami bato mo bakimi ya? Ye moto aloba yango. Aloba wana mission nini? Okaka na mission nini ke asui na ye ke bamisa okima poto? Toyokaki te. Fiston ya Mpanya na ya soki koloba so émission nayokaki yango awa wana ekomi sikoyo naomoluka naomocréer polémique. Mais likambo na YouTube ebombama te. Ntango de olobi déjà eloko moko, même na YouTube, même na TV, ntango toyoka biso tocapture kama plutôt tokangaka maloba oyo olobi wana. Ezalaka souhait na ye un jour ye bamusicien bakima, ye mpe ayoka nde bapatron mosusu ya baorchestre mosusu bayoka ta bamusicien bakimaka bango. Moi, je pense pas que souhait ya boss na ngai, jamais. Kotelaki mingi. Soki na ye, jamais ekosala so mwa mpasi po baza bandeko, tozali na bango. Ya misusu balobaki oyo paraîtrait bapesaki ye bambongo yango, bakese bakimi ye, mpo jusque là mpe tomona mpe te ke Fabrigas azoleka ata na émission moko aloba ape ata baregret na ye, même pas. Seke eza yango mpe cope nde bato baoloba na bango, ekozala nango mpe ya solo. Non, non, ezalaka ke bayaya batie poids. Ata bamission bakimaka witi mobimba. Bon, baza bamusicien te oyo bakimaka, bamusicien te. Bato bango bacharpentier, bamenuisier, bakunda bibembe. Bacollègue na kati ya mosala. Te, baza trompe biso, baza trompe so image. Omona mosusu propre aspect ala voix, azoyemba, mais ane musicien te. Ocomprendre boye, ane charpentier, cope nde ezalaki charpentier, atonga bila, atonga bako, asala bilanga banini. Baza ebele oyo ndenge baolandanga, nde baza baolandanga ke bango mo baloba no bamakambo oyo na biso. Bamisu toza toyebi ke bokata bakoma bacoiffeur, baciseau. Sikoyo tosuki wapi? Banda bwakela babino baoyo. Peut-être, nayebi te, soki eza bango nde bacoiffeur. Vrai, vrai visage na bango sikoyo emonani. Emonani. Bato dole bato soki nakotanga, bon, nde basuna biso nakotanga makomo na te. Siasa napesaka bato mo basuccès, batanga makomo na bango te quoi. Donc biso ozali Villa Nova, ezali Villa Nova, eza toujours grand. Oyo moko aleka na ye na pongi mpe alinga akima, aleka ye na pongi. Nani wana? Toyokaki kaka te, papa. Oyo moko mpe alinga akima, basutuka boye, ye aleka na ye na pongi. Balinga déjà tri bakei, aleka ye na pongi. Ah, gloire à Dieu, jamais aleka na pongi, sauvé na curious. Donc c'est bien, c'est bien. Voir biso Villa Nova eza grand complet partout dans le monde. Villa Nova eza grand complet. Curious azali le maître de la musique africaine à la studio. Bientôt là, hein, moins long, album du groupe ezobima. Donc bon, ça vrai, bamusique. Kombo album yango échange? Te, merci toujours. Merci bosco. Moelon mpenza nzembo na kati ya album. Mikolo babi apeleli monsieur Moelon. Siko mpo anilo oni esali kombo wana mpo kaka misie bakimi ebele. Te, ye ezali Moelon, ayaka Moelon. Obandaka wala yebi kombo na ezalaka maestro, kombo na ye lotinwa, kombo Moelon na oki oka lelo. Balama Moelon na mbula mbala elia bango 3 sacs ya makala. Bafanda te, bafanda te, bazwi deux sacs ya remorque ya bakoni, bayi nango abu abu, babomaka Moelon. Sikoyo analyse wana bambolobi na nga ba 3 sacs ya makala, ba remorque euti wapi? Allez-y comprendre. Ah, allez-y comprendre nde nini otinda ngai ba réflexion ebele. Yo nde koexplike ngai. Naoki bamuta masese. Dernièrement babeteli ngai lisolo ya kombo. Sikoyo babeteli ngai lisolo ya bamwelo, ba 3 sacs ya makala ya tout et tout. À suivre, balama mona mbula mbala, donc il est bon 3 sacs ya makala. Na des remorques. Na des remorques, na des koni ya remorque. Donc esimbaka te. Esimbaka te. Donc allez-y comprendre. En tout cas, Fiston ya Pania, sikoyo nde makambo elekeli ba ba ba, ba ex ndeko na bino na kati ya vie ya Nova. Yango wana te na benga bango bongo. Sikoyo yo mo en tant que Fiston ya Pania yo poza musicien, en tant que na bakini awa, sikoyo ntango oyokaki nouvelle wana esalaki yo ndeni? Bon, nouvelle ntango nayokaki yango, bien sûr ba frère surtout travail na bango, mais ça choque, hein, ça choque, ça choque moi, donc ça choque vraiment. Ça choque vraiment, donc tosani, donc ba bonne chance na bango. Ah, bango Fiston ya Pania chance atikalaki bato balo bango tu chance. Poso mpe ya Pania mataki mona kala minute oyo encore yo bandeko bakuna. Est-ce que ngata mizana nzala te? Te wana yebi. Nzala nzala te nzala na badita na elongi banini 350 €. Badita o. Fiston ya Pania. Siko album ya soki tozela yango na février, le 14 février. Le maître lui-même, ye mo maître apesaki da badate na ye le 14 février, donc bozada merci. Bosiko baboya mokoni. Donc d'ici dans 2 jours nde tosola boye, badela mapata. Ah bon, bazoya bazoya déjà, badela nzela. Oui. Baboya combien? Batikali combien? Baza vila eza au grand complet. Naokaki pare bozali boza baéquipe mibale A na B. Te, mamo ezala te, biso ezala te, soki bien eza vraiment orchestre. Groupe A ezala te, groupe B mpe ezala te, bino nyonso bozala bafigure. Bachanteur baza wana, bachanteur, baclaviériste, tout baza wana. Mutu ba visibilité. Tout le monde a visibilité na ye, tout le monde azwaka mopepe na ye na Villa Nova. Soki batikala ye combien? Nde baza wana. Nde bango bazoya, baza likolo mapa. Baza au grand complet parce que lui-même le maître aza wana. Bon, ntango nyonso bakombo na bango, bango batika mpe bango bakenda. Oyo azoya eza Francisque Toto azoya, Gina PMF azoya, peut-être Merveille Mado azoya. Pa baba yakimaki. Brenda Lo azoya, non, azali. Merveille, Brenda. Brenda et puis qui encore, Christian Solo, Amir Ali Kompa. Donc bazoya bongo. Donc ba 6. Ba 6. Eh, bakimi ebele, baye moke, bakimi ebele. Bakimi 10. Eh, 8 te. Ezali nde 10. En tout cas, bandi ya JK TV News, baboni na biso, biso toyebaki ezali bakimaki 8, mais lelo tema toza na mwana mwana ndako, nzoka 10 musicien bakimi maestro. Ah, oza na raison, obenge mese, obenge mwelo. Po ebela bamusicien bakima yo boye mpe oza kimia. Sikoyo ezopesa biso mwa mpasi, eza nini silence ya maestro na moment oyo difficulté, likambo monene oyo ekomeli ye? Silence wana, ça dit beaucoup. Sikoyo mpo ani silence ya bon? Mpoka aza mwelo. Bon, silence wana ezaki toza attitude boulot, attitude boulot. Bien sûr que mais ça choque. Avec paradigme urbaine te. Ça choque, choque ya makasi, 10 musiciens bakima yo. Choc makasi, choc toza makasi ya choc ya Jonathan Likompa, que son âme repose en paix. Sur Jonathan Likompa, grand choc etika osila te yango wana ya Jonathan Likompa. Bato baza bango vie, basala vie na bango, toza choc ya nini? To préféré nasala vie na ye. Chaque na sasike bokende yango, moni mpe concert na no obeti kuna esimbisimbi te. Te, concert esimbi, ota Lion, Lion ezalaki tombe. Concert bazoloba esimbi te, eza lokola kende osala répétition. Non, bon, même si répétition, mais ezalaki plein plein. Qualité nde ya concert tanda kozela yango te, bopesi biso mpo bamusicien bakimaki en tout à fait normal et d'accord na comprendre bamusicien bakimaki. Bato bakotala, bakotala banani? Bakotala le maître, bakotala maestro Fabregas na podium. Bape na orchestre, mutu na mutu akala mpe azalaka mpe na musicien préféré na bafan mpe mosusu bazala bafan na bamusicien. Si, mais tout bakotala na Curious Gonzaga de trop chef te papa Moelon, bakotala na ye apa, batala bato wana ozobule wana, bakotala na ye. Mère Clara atiaki wana, mère Clarisse, mère afutaki billet, mère Clara avant, mère Clarisse afutaki billet, ayaki da na ndule abetaki soyoki, ayaki kotala maestro, ayebike petit nde ya mpani azalaki te, oka petit ya mpani aza te, natala Fabregas. Mère Clarisse, mbote. En tout cas, voilà, bamusicien baza na bango deya likolo ya mapata, bazoya d'ici là, donc ti bapokwa bakozala déjà na kati ya bakini awa. Sikoyo ntango bango bakoya, bakoya nzela mona maestro ou soit te maestro aya moke, bango baye, après maestro alandi. Wana ba combien de temps? Ba 2 jours, 3 jours, une semaine, 2 semaines? Baolandelaka nde bango ya lelo boye, dans 2, 3 jours, 4 jours, maître foya mpona tona grand boulot, tona boulot, bato bazozela mpo topesa bato banini. Boulot eza mosala wana makasi ma, donc ya blague te. Sikoyo na nsima nde bango bavoyageaki, bino botikalaki, botikali bomolala na bino, soit barépétition ezalaki to ndenge? Non, barep ezali te. Ezalaka ata soki mwa repos mo boye, okutana ndenge repos te. Mais na ntongo naza na travail, naza na travail ba 9 heures, na travail ti ba 14, ti ba 13 heures, 12 heures na kati boulot. Après ça, na se reposer. So travaille chaque jour. Nous, nous, on est des chanteurs. On est des artistes. Ya nzala te. Ya nzala te. En tout cas, fils ya Mpagno. Abaartiste oyo teke aza bango te. Donc voilà quoi. Ok, nalandi yo vraiment bien na bokebi. Nga nakomi na nga, tokomi na suka ya émission. So nga azalaki kaka nayokaki likambo oyo ekomelaki bino na Villa Nova na bino. Non, non, fo naya pa Fiston ya Mpanya, information ya bien na ozwa yango mpa na yo. Sikoyo ndenge biso toyebanda ye bakimi 8, mais ntango naye pa na yo, nayoki sikoyo bakimaki 10. Ozomona ndenge tozwi sikoyo bainformation na base nango, ndenge opesi biso badetail nyonso wana. Sikoyo baséance ya barépétition kaka na bajour na bino normal nde borépétaka ou comment? Ouais, barépétition ezalaka bajour. Bochange na bino yango te? Non, mardi, vendredi, mardi, mercredi et vendredi. Na wapi wana? Wana juste toujours na résidence epa Curios Konzara de trop. Il paraît lopango bateki ti. Ah non, tia wana bona baréseau sociaux te. O lopango yango bateki kutu, maestro ndenge azoya boye, toyebi ta kofanda wapi, boye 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 boye, toyoki mpe ebele. Te, kona bona na baréseau sociaux te. Wana eza Wana barumeur. Barumeur mo apesa elengaka, apesa elengaka. Biso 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 orchestre so ezala combattre fort. Ah bon? Balongaka sikoyo biso te. Bato talaka mwelo. Bato tu batelaka. Talaka mwelo komwande. Balaka mwelo, ele bango 3 sac ya makoni ya makala. Na deux ya pani ya pani amuta masese, pardon. Deux fois te, balamba mwelo. En tout cas, tokomi na biso na suka. Nayebi te mot de la fin na yo na badédicace mpo na émission na biso lelo. Ouais, mot de la fin ezalaka ke bato balingaka Villa Nova, bakonti olinga biso, bato balingaka Kiosque Nzaka de trop chef terre, le maestro Fabregas, hein, papa Moelon, bakonti toujours kolinga biso, bapesa biso toujours matoi mpo biso osalaka bonne musique, hein, bonne musique, hein. Vraiment eza au grand complet. Villa Nova eza toujours au grand complet. Na mwa trou, hein, parce que ebele. Il n'y a pas de trou, on est au grand complet. Il y a Lionel Messi qui est là, Fiston Yampane est là, Gino Bokone est là, Elvis Gauthier est là, Diego Maradona est là, Mignotte, donc pourquoi pas Archiniance, hein, hein, Baya Bazana, donc Bérin Rouge, hein, Baji Couleur, tout ça, donc, tout ça, donc, Matela. Mais ce qui usine, vous comprenez que usine. Tomona ngai après fala tomona, pardon, mpona degré bakimi ebele bongo. Gratitude lokola kombo mabele bokolo nzotambila banda bomwana tiki mokolo, kasi na ndako kombo ezalaka ennemi na ye se mabele. Trésor boise ono du codiomo, tala nakomi okumbaki efunda ya susi ya bolingo na nyokwama mpo yokomara moto kabeya Corinho ntongo oyemba ye yo modeli okufa eza te. En tout cas, merci vraiment. Na sentir yango kasi surtout vocal yango nde nalingaka, vocal yango mingi. Ezaka nini? Nzeta kombo. Banda mwa tiki mokolo minemi ya kombo se mabele, amona mabele. Akombi. Amona mabele, ingratitude yango tomona na mambo ebele. Wana la fois basebisa ngai likambo vocal no oyo eza nini, lisese moko ya kala oyo ve Tumba apesa afélicitaka yango, tomoni su lelo ingratitude. Vocal yango ezonga kaka. Ingratitude nani ya Mpani ya oza na raison. Ntango olobaki oyo la fois passé, nazwaki yango, mais na bandenge moko boye. Ntango olobi susu tour oyo, na senti mpendaki ingratitude mpenza ezali, ingratitude ya partout. Ingratitude ya partout, mais Dieu fait toujours grâce. Pamba te azopambola, apambola Kerios, apambola biso. Donc toza toujours pepele, Villa Nova au grand complet. Ozala album de groupe arrive, album ya maître mpe urbaine ezoya. Donc mboka eza mboka bamusicien. J'espère que les jours là na invité oyo na répétition yango, oyo baimage. Baimage. Ocomprendre ke Villa Nova. Ta question elingi ebunga nga chance tosisi na émission te. Il paraîtrait que eh, eh, ndeko na bino mosusu bozalaki na ye na kati ya Via Nova asali mpe image, asali mpe video plutôt. Ndenge bamisie bakimi ye na fenêtre, ye mpe asali yango video. Soki ntango yo mona, oyoki kama. Dadi Apanya olingi kala tanga kongo oyebi te otanga oloba yango oyebi aza mwana matete mwa matete mwana kisensu mais azwa identité bamisa tioko te onga nayebi ke biso tozalaka tioko te tala nde naza boga nyama nakola bien donc tala. Mais omonaki quand même video yango, oyoki ata barumeur? Nayebi video yango te. Ah, biso tomonaki. Omonaki? Tomonaki asali video, azosaute na fenêtre neti kaka bamisie wana bakimaki. Libanga ezwi tyaku ndeko koseka te. Ah oui, hein? Hein? Normalement, hein? Normalement. Réponse yango wana. Ok, merci. Tokomi na ingratitude te. Ingratitude yango kaka tozomona kaka yango ezokote kakakombo kaka bango wana oyo bakosala video wana vocal nanga ezwa nde bango wana bafuta bafute balamba mwelo, balamba mwelo na mbula mbala elia bango 3 ya makala yaya elenge ya bakoni bazokoka te ba dasi yango somo dasi yango eza. Yapana oyo mo bina ngo deja boye seke mpo namonaka dendologie ya mpani ya bina, ya mpani ya bina dendologie makasi ko yango dasi. Bayamba mwelo, dasi yango misike. Dasi yango babi yango ni mwelo. Mwelo. Babi na ndeni dasi wana ata mo esprit. Ça va, mo ba dédicace. Bon, dédicace na nga napesi epai ya mauvais Lagasse Nzola Royal na Belgique, napesi mbote epai ya le colonel Patrick Kingo centre ville, napesi mbote epai ya Patou Kalambai, ya Patou Kalambai, le patron des patrons, mauvais Patrick Gogo, hein, Patrick Gogo. Et puis napesi mbote epai ya Longo Kimabel, papa na Kenju, Papi Beya na kati ya les amis de Fiston ya Mpana, to balinga Fiston ya Mpana. Napesi mbote epai ya Christian Tikala l'économiste, hein? Christian Tikala l'économiste, napesi mbote ebele. Et puis pourquoi pas l'architecte Roland Tikala, les généraux. Et puis pourquoi pas encore l'architecte Olivier, napesi mbote ebele mpasi bozali banini. Ça, c'est votre artiste Fiston ya Mpana, mwana star à star. Et puis napesi mbote so epai bato balingaka Villa Nova na balingaka Villa Nova te, topesi bino toujours bambote ebele, bameilleur vie na bino. Donc on est ensemble. Et puis napesi mpe Aurélie Vango bambote ebele. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci pareillement, Fiston Yampanya. Je te salue depuis Luanda, hein, Ambrose Obaka et puis Bosente ba Fanny Balanda. Je vous salue Fanny Balanda. Morigo Tumbu, papa na Ken, Morigo Tumbu et puis Fiston Lilanga ML, ba massa toile ya Turquie bambote mi bilango, c'est Fiston Yampanya. Et pourquoi pas Cédric de Baforme. Cédric de Baforme, le grand patron Katanga Mumama boko na ye. Ok, Fiston Yampanya, tokomi na biso na suka. Merci. On est arrivé bien à la fin de notre belle émission que vous avez suivie, présentée par Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit la Mbinga zone de la presse. On a un baki pour na bino Fiston Yampanya, bino moko boyoki, ba détail ndenge eleki, ba oyo toyokaki yokaki lelo na yambaki ye moko mwana ndako, bino mo boyoki ndenge apesi ba détail concernant makambo ekomela ye bango na groupe. Tokomi na suka, napesi mbote mingi na ye moko la patronne na Jika Judith Kalanga, mwasi oyo atika teinture na défaut. Pourquoi pas attendre notre papa, papa Joseph Magloire depuis Allemagne, bambote ebele bisika ozali. Gauthier Swadilema, joyeux Noël à toi papa. David Kabouya, joyeux Noël, joyeux Noël à toi David Kabouya. Maître 150 de Guile, Maître 150 de Guile, joyeux Noël à toi bisika ozali, ba bon séjour na bisika ozali. Hervé Mokili, ba bon séjour na bisika ozali. Pourquoi pas à toi caméraman à makasi, caméraman nga abengaka ye image d'or. Fabrice Mande, balobi sozo mona Aurélie Vanga azobima nde nazobimela wana eza grâce à Fabrice Mande. Na ye moko le grand réalisateur Feli nouveau riche. Babi eza na problème ya mbongo te, mais na problème ka ya dépense. Ye aza na problème ya mbongo te, problème nde ezalaka ba dépense. À toi mon papa que j'aime beaucoup, Junior Vangu na kati ya Luanda. À toi aussi mon papa, autrement dit lipasa ya Aurélie Vangu, Coco Vangu, babi tel père telle fille. Clarisse Vangu de London City, ba joyeux Noël na yo. À mon père biologique Jean Papi Vangu, joyeux Noël à toi papa bisika ozali. À ma maman chérie, ma bien, ma mère biologique Babi Mbongo Bofeko, mwasi oyo atika bois noir na défaut. Modestine Mbongo Bokechu, ba joyeux Noël à toi ma maman chérie que j'aime beaucoup. À vous tous, ba onse bolinga Aurélie Vangu. Napesi bino ba joyeux Noël, ba joyeux Noël, ba abonné na biso ya JK TV News, ba joyeux Noël na bino bisika bozali. Bobosana te kosabonner na chaîne na biso JK TV News et restez branchés.